jamais jamais n'abandonner de bodamu yangu. Imba base minene minene, anafana maungwa mamake. Paka ijana jana kivuno kimu yale mujibe mmone bibie. Mushinyari bishe Debora, Debora. Engari mutoto Debora, Debora. Ibi maungu bule Debora, Debora. Mushimone bibi Debora, Debora. Mushinyari bishe Debora, Debora. Engari mutoto Debora, Debora. Ibi matama bule Debora, Debora. Mushimone bibi Debora. Mwenye kuchikomelea peke bila takumona mamake. Avenira mutoto na kashe aunge burafiki na ba majendae. Baka musomeshe mukumbukumbu la torati kumela wakati. C'est déjà trop tard mutoto ashakunia mukambu mpaka kunawia. Akiria masomo na ekodim. Mukicha mutoto aina mote na mawazesha kwenda kudumi. Dumi na bambolina. Mwenye kuchikomelea peke peke. Bila takumona mamake peke. Barafiki yake njo babaya. Banata paribisha debo kunileweshia mtoto. Kumupandisha kumabuso na mito wangu ote na ote. Bonjour na babone nyonso ya Wembo TV. Toza penza na esengo mingi ya koyeba ke koza ebele na monga oyo ya kolanda émission na bino tobengi bongo na kombo ya Allo WhatsApp. Allo WhatsApp, c'est une nouvelle émission conçue pour vous. Wapi pa topesi penza occasion na babone na biso nyonso bayeba na ko s'exprimer librement. Na micro est toujours Babi, votre humble présentateur John Wembo, autrement dit les soldats de la presse congolaise, appelez-moi Freedom, autrement indépendance, autrement l'Ipanda. Dans la 4 émission, autopécie pénal indépendance, autopécie l'Ipanda, autopécie Freedom pour les anglophones, il y a pour s'exprimer librement à Wanakati, il y a tribune, autobénie, allo WhatsApp. Donc, la journée à l'élo, soit la soirée à l'élo, ça dépend de l'heure où j'ai l'émission. Toyami pour toujours des voix ya bandeko batindi ba participer à l'émission. Voix ya liboso, c'est une femme ya famille bongo na Égypte, précisément na cœur à Bengalobi. Non, mais c'est Freedom John Wembo, autrement dit les soldats de la presse congolaise. Moi je dois participer à l'émission. Nazala pendant makambo loba. Donc il y a le roi possibilité occasion, possibilité opportunité à s'exprimer librement. Botika ngapena s'exprimer. Atindi voice na yo. Yo mutoro ka voice oyo, c'est simple. Olo silika soit. Donc c'est simple, tous en cas de démocratie, tu as bien l'émission autrement Freedom. Donc il y a pour Bendiga, c'est simple, au contribuer, au lieu peut-être aussi libre. De comme il y a beaucoup plus à petit conseil na baje na bito la mukato de conscience. Il y a pour moi qui a lobby mabe, au lieu si ka soto finga biso na commentaire, c'est simple. Kende kaka, zope numéro ezaka affiché au bas de l'écran, ba on peut passer là ka bongo. Otindi voice notre rozwa moto kotia. Alors WhatsApp ça na moto que émission ya musique, ya politique. Non. Alors WhatsApp ezaka ka tribune notre pesi na ba abonné na biso, ba na ko participer na kati ya émission, ba na ko loba makambo bazana na besoin ya ko loba. En tout cas na loba mingi te na otika bino déjà ba na Holanda. Voice ya liboso pe pai ne ko mwasi atindi à s'exprimer à lobby librement pour Allo WhatsApp un mot au Freedom. Freedom c'est un mot anglais qui veut dire tout simplement l'indépendance. Donc à la liberté ça non. Donc s'exprimer quoi. Au final déjà play to zone à côté bana clôturer émission na bino to bengi bongo Allo WhatsApp. En tout cas on quitter on raté makambo deli. Ce qui pesa mbala liboso okota na kati ya émission oyo Allo WhatsApp to bondeli o penza kende ko s'abonner ou participer et ça la biso bien makasi. Play. Bonjour na babone nyonso ya Wembo TV. Toza penza na esengo mingi ya koyeba ke koza ebele na monga oyo ya kolanda émission na bino to bengi bongo na kombo. Logo
Allô, WhatsApp, bonsoir. Bon, ngai na bengi bino na parti ya Egypte, précisément na Caire. Kombo na ngai Aurelia Zola. Na ye mingi kolobela makambo oyo eza koleka na kati ya mboka na biso. Makambo esalami na kati ya mboka na biso to oyo ezosalama na kati ya mboka na biso to oyo esalama na mboka na biso esalama na mboka moko te na République démocratique du Congo. Esalama na mboka moko te. To passé na élection 3 fois. Première fois, Papa Etienne Tshisekedi azwa bayiba élection. Deuxième fois, Jean-Pierre Bemba accepté inacceptable. Troisième fois, Martin Fayulu babotoli élection ya peuple bazui bapesa ngo pa ya Chilombo. Nani apesa ngo pa ya Chilombo? Roi Kabila. Parce que Kabila akoma roi ya République démocratique du Congo. Ye mutakoma ko nommer batu, ye mutakoma ko sala na batu oya lingi. Donc soko meki kotanga kombo na ye, bakangi oke prison, oke parquet au samba même temps. Donc quel parquet au samba même pas directement à l'élection de la prison de Batia Papa Mukuna. À le peuple congolais, puis silence absolu. Mutumora zolo bazate. Si le Mukuna côté prison, pour na likamizanga tina 20 ans de prison na kata prison. Yango na ye lelo ko dénoncer na makambo eza ko leka. Kotalisa bandeko na biso ya baluba. Boza bandeko na biso nga na benga bino bandeko, boza bandeko na ngai parce que boza ba congolais. Boza ba étranger te. Bandeko botala sima bozonga batu. Na ye koyebisa bino ke lelo Chilombo aza na pouvoir te. Chilombo banoma ye na Kabila, a complicité na Kamere. Chilombo akosalaka eloko moko te la Congo wana ti akolongwa. Tozo okende deuxième année yango yo. Akomi lokola mwana muke bazo bake non abosa ni bozo to bosa na makambo so oyo eleka kala to banda makambo asika. Donc so babomaki mama na yo limbisa mutu wana. Soki babomaki mwasi na yo limbisa to babomaki mwana na yo limbisa. Nani yango akondima? Nani ya kondima? Bazui mama na yo bakati ye sexe bakati ye babasen na ye bazui banzete bakotisi ye bazui papa a violé mwana na ye ya mwasi bazui mama ba violé na mwana na ye ya mobali bazui mwana mobali a violé papa na ye mwana ya mobali alala mama na ye. Vraiment bandeko na nge salama na mboka nini esalama na mboka nini? Ale muta sala ba crime ya ndenge wana Chilombo oye yo mwana mboka okende ko ba keto limbisa mutu wana obosa ni makamyo so mutu wana sala bebe na kata li mama na bebe na kata libumu baye bakati bebe mama zemi ba bimisi ba sala césarienne ba bimisi mwana. Non, bandeko na ngai peuple congolais il faut au téléma. Peuple congolais, il faut au téléma de partout parce que partout aux ouami to téléma pour le soulèvement populaire. Toloba non na bakondi o bazako kamamboka na biso. Bakondi o bazako kamamboka na biso balingi biso te. Balingi peuple te baza pour na intérêt na bango moko kilo baza na pouvoir te. Bandeko na ngai baluba botala sima bozonga batu. Kilo baza sala mbongo pour na famille na ye. Chilombo osala mbongo pona bana na ye na mwasi na ye na basi na ye mwasi te me basi na ye mibale parce que Chilombo azala basi mibale azana Zizel Pela azana Denise Nyakero oyo toyebi te wana bandeko na ngai botala sima bozonga batu bandeko na ngai baluba bomoni bino moko ndenge soi-disant président de la République mukuna oyo azobundela ye oyo azoloba pona ye lelo mukuna na kata prison na likambo yebani mutu no makolo te bakateli ye 20 ans de prison. Donc kuna na Congo komika solo bilikamba Kabila okosamba te mbala moko leki prison. Donc prison kala ki pomona mutake prison pomona crime o mutu na sali pomona mutu crime o abomi mutu mais lelo komata ozui mwana maya mwana maya ya mwana o atekaka mai o meli yango mai ya sachet ona ya au pire. Ce qui policier aye bakangi oke kosamba mutakolandela suivi ete mbala moko makala
ebela bato na kati ya makala wana innocent basali eloko moko te bato baosala bacrime bazali me mutu oyo asala eloko moko te na kati ya prison makala avandi bandeko na nga botelema congolais telema de partout ozali Tshilombo aza na pouvoir te Tshilombo aza na pouvoir te pouvoir eza na maboko ya Kabila roi Kabila bandeko na nga bolamuka botelema peuple congolais nayaki mpona pokwa lelo komobilize peuple na biso bomeka kobima te le 7 nde babeli bino na bato ya IDPS bato ya IDPS baobundela mboka te baza kobundela pouvoir ya Tshilombo baza kobundela pouvoir ya Tshilombo oyo kutu baza ta na pouvoir oyo kutu baza ta na privilège moko te ya kolia mbongo wana lelo fils mukoko akenda wapi yoka son lelo akenda wapi vinini baza komene baza wapi lelo bato babunda mpo na parti baza wapi bapapa mubake baza wapi lelo bandeko na ngai bajene botelema boza na vi molai liboso na bino Tshilombo asakomi na suka akosala bino eloko buta kopesa bino eloko moko te eza bavi na bino moto eza na danger baprive biso nyonso na kati ya mboka soki bopime biso ta biloko ya kolia botikela biso ta courant botikela biso ta mai ya komela parce que balobi ke l'eau c'est la vie bino boza koprive bato mai ya komela moto ata aleti me moto akovive ata na mai. En tout cas, on a tout dit la voix si on a vu à Moissi, à Benaki depuis Égypte, précisément dans cœur. Alors baki non, mais c'est Freedom, John Wembo, autrement dit les soldats de la presse congolaise, n'a pas participé à l'émission. A Tindi voice na yeto yoki ensemble na bino. Donc c'est simple, yo peut muto la nanga iso moni ke non de quoi le bima be. C'est simple, au Benga na numéro 204 de démocratie, mutunyo sa libre. Donc, au Benga, au contredire, au lofinga biso peut-être dans le commentaire. Donc, ce qu'on m'a dit qu'à lobby bien, ou encourager quand dans le commentaire que non, bien, félicitations, c'est tout, et ça la biso bien. Bah, si j'ai chanté par rapport à l'émission, tous c'est la montée, ça la paix biso bien ma casse. Bah, bobenga, bah, trois côtés, émission, l'émission déjà c'est tombeau qui a donc somme. Bobenga, bah, s'abonner, alors, WhatsApp, et non, pépé, non. Voilà ce que tu as deuxième intervenant. Il y a lobby trop, après si peut conseil na bagène, il est vraiment comique en tout cas. Un moment na carte na gina oseka parce que so binenga o lobby la okuaka o supporter to oseka. En tout cas mission déjà na minute eza penza ya koinda bo s'abonner, bo tcha ba like, bo s'abonner ça biso bien. Et ça biso pena bien c'est une façon de nous encourager. Non le ba militaire on fina déjà play tu va na Hollande de koto zo nga poto continuer mission. Play. En tout cas, on a tout dit. Na sengi bolongwa na ndako ba parents, bolongwa na ndako ba koko bino atu bengi bino ba Claudia Sassou Ikia. Ozoka na nzela bazo bengo lever Claudia Sassou Ikia. Yozo ba tina tozo sepela obi ote. Menzoka toza ko lobilo toza ko finga. Yango na sengi na bino nyonso boza ba Claudia. Na kosenga to kosala marche munene association de Claudia Sassou Ikia. O nyonso baza ki ça partir à 25 ans mata. Pobo longwa bo quitter. Bandeko na biso ba congolais nga kombo na nga Blaise na vai na matete. Eloko ezosala pasi na bandeko na biso ba congolais tozomona bazosala folie, bazosala ambiance, bazobota bana tata mama tout ça. Tolingi eloko te toboyi eloko oyo tolingi yango te. Nazoloba naza na kanda naza na esengo ata mukete. Na sengi bolongwa na ndako ba parents, bolongwa na ndako ba koko bino atu bengi bino ba Claudia Sassou Ikia. Ozoka na nzela bazobengo lever Claudia Sassou Ikia. Yozo batina tozo sepela obi ote. Menzoka toza ko lobilo toza ko finga. Yango nga na ye koloba na bino po boyoka parce que nazoloba na bino boyi bozoka te. Yango nga na ye devant télé po bino boyoka eloko nazoloba na bino. Na sengi na bino bolonga chez les parents. Comment c'est possible yozo sala folie ozo mela masanga ya 60 000 70 000 francs. Na suka filme bazo tombola kiti ya divan ya ndaku po yolala.
bakota ba chaîne mususu wana esili batie ba match esili batie ba oyo esili yo vandi kaka libanda olali na kiti ozozela soki batomboli kiti ya divorce molali bazolola na liputa ozola na tapi mais na suka na libanda ozosala folie toya na ndako tomona place olalaka place ya malonga moko eza te yango na sengi na bino nyonso tu bavie na ngai oyo baza ba Claudia Sasuikia bolongwa chez les parents bolongwa na ndaka ba parents bolongwa pa bakoko koma yo mwana ozosenga na papa ateka lopangu pona yo kende poto soke poto kosala nini osala ambiance ozomela masanga 60 000 70 000 francs olingi kolonga ndaka ba parents te ozolinga papa soka bela ta malaria opesa ekisa malonga te ozozwa mama beli osombele volume ameli poni ni akufa aleka na pongi po yo teka lopangu yango to sengi bolongwa to yebi bino boza ebele bavie na biso bolongwa na ndaka ba parents o nga na zolo beton que Blaise moi suis congolais na sengi bolongwa na ndaka ba parents bino to benga ba Claudia Sasuikia bolongwa na boyi bolongwa na ndaka ba parents to longwa biso to benga biso ba ikia. Pourquoi ozolala na divan ozolala na éponge te ozolala na tapis bakotanda elamba olali mbe na suka film okyo file oke komela na bar bamono na basi ozobota bana mama tata finalement lobe ozala ndenge nini boko former bakuluna na mboka bozoe bate bano babotami na mama koko azobokola kokolola azobokola okokola koma classe eza ofele bana bazotanga te batie classe ofele uniforme 3000 francs ozokoka kosomba te uniforme eza te mbe ozomela masanga bana bazotanga te classe ofele siko tokoma wapi classe eza ofele bana bazotanga te ozosala ba ambiance libanda banda bapeso annexe na sima pa ba parents no ovandaka ozozela papa kufa bateka lopangu yango to boyi eloko oyo bino bave Claudia Sasuikia botika eloko oyo to boyi tozobeta sete sutuna komi na biso ba matete lemba yolo ba komino eza ba ndako ya sima o bapesa yo vanda yo boti bana bakomo bota bana bakomi kobota bakokolololo finalement kulu nezotonda na matete kulu nezotonda na lemba kulu nezotonda na yolo likolo na bino bavie na biso yango to sengi bolongwa na ndaka ba parents bino to benga ba Claudia Sasuikia to sengi bolongwa to linge loko te vie to komona o azali komela masanga to kobela Claudia Sasuikia parce que bolingi kolongwa na ndaka ba parents te ozola na liputa ozola na salon yo mukolo libumu munene sokomi na suka pembe ozosala folie basi masanga mbe kuna ozokoka kobokola bana te yango na sengi bolongwa biso nyonso sito longwa tant na zolo bato beba kotuna ye moko azolo baya longwa nga longwa banda 2004 na uti lemba ti nazokende banjil naza confirmé mutu nyonso yebi na bala kobala eza mbongo te ke ofozala na million kozwa ndako za te ke ofozala na million faut kozala gestionnaire ya bien faut koyeba ko gérer yo zomela masanga 60 000 alozolo baki opase eza na mboka pase eza na mboka eza wapi longwa na ndaka ba parents tika kobota bibota yeba ko gérer ndaku tina aju ozo gérer oko gérer mukoloni ozolo ba oveki ngani ye papa wendo bonga na kimuko papa ndako ngana kimuko na sengi bolongwa na ndako ba parents bolongwa na ndako ba koko bino atu bengi bino ba Claudia Sasuikia ozoka na nzela bazo bengo leve Claudia Sasuikia yo zoe batina tozo sepela obi ote menzoka toza ko lobila toza ko finga yango na sengi na la guerre a failli. Je crois qu'il est temps d'accepter la paix. Et l'oroni ne s'il a raté, et l'oroni ne s'il a raté, et l'oroni ne s'il a raté. En tout cas, naza désolé. Tu comme une penza na suka émission na bino allo WhatsApp. Naza ipena na semo ya trop ya mingi ya présenter émission pour na bino. Donc allo WhatsApp ils ont simple. Si tu veux seulement participer à l'émission, aussi quand numéro est affiché au bas de l'écran, au titre du voice non pour rejoindre notre métier. Mingi boss c'est la penza allo WhatsApp samedi. Allo WhatsApp c'est une émission que c'est la penza samedi. Samedi penza nde bamezana kati ya chaîne na bozela penza nde alo WhatsApp en tout cas tokomi na suka tereza mbonga donc tokomi penza na suka ya émission en tout cas topesi bino merci na batango disposaki mpona kolanda kaka
kaka babiso baoyo donc topesi bino mpenza merci ya mingi misala tosala yango kaka mpona la meilleure façon de nous encourager ezaka soki toza kosabone masivement na kati ya chaîne ya bino eza chaîne eza na bebe eza na mpenza bebe ezomela bamiliki tana kosa chaîne ekola chaîne ekola bofula biso mpe kaka nde bofula bango donc tosenga mpenza contribution tosengaka epa na bino ezaka bosabone masivement na kati ya Wembo TV. Donc ça la biso bien makasi ko mpenza na suka nasengi bino merci mille fois merci tellement ni bongo ezali koya mais en dehors ya émission alors whatsapp toza pe na émission mususu wana kuna nde tobila musique toza pe na émission mususu kuna tobenga mwanda musique kuna tosala analyse ya makambo ya musique kuna ndenge musique na kati ya whatsapp tokisa na kuna nyonso tendance politique ni ezaki ezaka petite liberté donc appelez-moi autrement mais c'est freedom. Bye et à la prochaine.